Mokolo suka ya mosala to sai lelo mokolo ya libwa sanza ya mwambe mobunko to ibale na tuku ibale na mine to sito sebisi bibundeli nyoso ndenge esengeli pona kopesa bino basango na lokota ya linga to tombeli bino bo yei malamu to fungola basango ya mokolo lelo na mambi matari bongo mapuna mi pona bilo ya bakeli mibeko ya suka likolo ya seni ya sena ya ekona biso esere ki bongo kokana mapuna mokolo ya lobby ya sabata kasi et pour ça, je vais vous dire que je suis et je suis un na moulaï, je suis Michel Ramazani, je suis un peu de moulaï. Sena ekolo Congo tompe nsuku wa likolo ya ndako wa bakeli mibeko esili bongo kopusa mikolo wa bomi panzeli nsango mpona maponami maye malengela maki ya buluki bote ibilo ya nsuka molulu wa bomi panzeli nsango yango ilengela maki kosalema mokolo wa mitano ya lelo mpe ya libwa ya sanza ya mwambi tozali kasi lelo eye nsango epesami ete molulu ya bomi panzeli nsango yango tompe kampagne electorale epusami mpona mikolo kolomizali koya yango liko la kisa ete mapona mima malengela makimpe mangompe masili kopusama kasi kolanda nsango yango na bozindo batalisi ete bopusi boye ya mapona ya bilo nsuka ya sena ekolo Congo esalemi mpona ntina ya mambi etali bokengi mpe bisalelo oyo esengeli mpona mapona yango na yango bosi bampe boye bana mokuse ete molulu abomi panzeli nsango mpona mapona ya bilo nsuka ya sena ekolo Congo elengela maki kosalema mokolo ya lelo ya libwa ya sanza ya mwambi tozali mpo ete mapona mima eba kosalema mokolo ya zomi ya lobi kaka ya sanza ya mwambi tozali kasi na nzela liyebisiliye mpona bankokoso ya mambi etali bokengi mpe bisalelo esili kopesa mansango ete mapona mimango masili kopusana mpona mikolo mizali koya kasi toliki ete nyonso ezali kolengela ma ezali obe mpona kosala ete manso masalema na kimia bosi mbampe na mokuse lisusu ete maponami ya sena ekolo Congo esilaki bongo kozwa bakitisi nkombo nziki oyo kati na bango motoba bautaki na kati ya bai majorite mpe moko autaki na kati ya bai opposition nde toliki ete na mikolobe moke maponami mango makosalema mpona koyeba kosala ete bilo ya nsuka ya bokambi suku wa likolo ya ndako ya bakeli mibeko to mpe sena eyeba bongo kobanda misala mpona kokamba ekolo bana somi ekolo pe bakulaka to balola mokapo to kita sikawa pona kolobela sembo to ebiango ete mikolo mileki ezalaki na yikiki makasi mpenza kuna na balabala Uvira na komine ya Kombe sika wapi liboke ya baimboka bakendaki kosala mpenza makambo oyo elongo bani soko mokete na kopanzaka bakendaki kutu kokota kino na ndako ya tata mokonzi ya kaleko na biso mwana mboka Joseph Kabila Kabange esengo mingi yazalaki kuna te kasi ezalaki na mulongani na yo asaki kuna mokili mobimba emonaki mpe esaki ete bana mboka basila soi na monoko mpona kotondola na ntina ya mai masalemaki na ngamboli na bosambisami na bango esalemaki bo elongo bani kasi eza na bato ebele bazwi bitumbu ya ndenge na ndenge basusu kutu bazwi ata bitumbu ya kufa tolanda Miriel Mvumbu moto akotisi biso na bula ya sango yango ko esengeli ezala likolo ya moto nyonso lokola nzela ntiku ya kotosa yango nde talatala etalisaka nzela ya ntombwa pe mbongwana okati ekolo nyonso wutulu biloleki bosembo ekolo Congo demokratiki esilaki kozwa bikateli na ntina ya bayilisanga ya Force du Progrès ya UDPS mingi mpenza baibalingaki kokende kosala bambilinga mbilinga onte ya ndako ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange bongo mbeba ya makasi oyo etangami likolo na bango ezali ya kobebisa na nko kobeta pe kozokisa koyiba to kopanjola kokana koboma bongo mbeba ya makasi oyo etangemi likolo na bango ezali mingi mpenza ya kobebisa na nko kobeta pe kozokisa koyiba to pe kopanjola kokana koboma pe kotomboka wana oeleko ya matata mai masalemaki ya boweli mapango kati ya bato babale ongambo ya quartier Gelem na balabala Uvira na komini ya Ngaliema bazali bongo na motango zumi na sambo ezwami wana mokambi na bango na nkombo ya Kennedy Ngandu wa Ngandu mona abengamaka mingimingi antibal bosembo ekateli bango bonso etumbu ya boloko kino na suka ya bomoi na bango tukumi tono na ndambo kati na bango
nde bazwi bonsomi ya bosembo peli susu moi bosembo tope moko ya basambisi ya likolo tope magistrat mona azalaki na makanisi ya kokotisa mwa mbilinga mbilinga pote bosambi boeboko kabongo kosalema malamu tebo elongo bani peli susu moi bosembo tope moko ya basambisi ya likolo tope magistrat mona azalaki penza na makanisi ya kokotisa mwa mbilinga mbilinga pote bosambi boe boko kosalema malamu te toeba ete esambiselo ya Kinshasa Gombe katelie mibumi bale ya boloko. Zambi, bayi société civile ba pesi ba mokako swa pe ba losako na mikano pe bikateli ya bosembo ekolo Congo démocratique kasi ba bandi ete kozala malamu yango etiama na misala pwete kokabongo kozala mate ya pe malakisi andakisa pona basusu bayi bazwa mimesano ya kosalaka mobulu tango iso. Ya solo penza likambolie esengeli ete ya mingi penza bilenge njambi yauli ezali ndeko penza ya mpasi tope ya boloko sikawa tango zwi nkokoso ya boyo matoyo olandaki na sima tango mosusu babimi yango wana likambo esengeli ete ya penza bilenge totikali kotonga ema kaka na mambi oyo matali bosembo toyebi yango ete molongo sombo ya bayoyo bazali elongo na moto na yauli na kombo ya Corneille Nanga basilaki kotanga ma mpona oyo etali ma mbi bazai ko sala wana na monyele ko na biso kasi na sima ya bosambisi ya mwa ndambo basi bakangemaki bazali ya wanengo wa mokonzi Kinshasa pe basambaki na basoso bazalaki te na bomoto na bango kasi basambisi bango lokola bato yo baza ko sala makambo mabe kasi etumbu aliwa ekweli bango banso tozonga pona ko kali susu bomanyoli ya Miriel Mvumbu. Et sambiselo ya likolo ya Kinshasa Gombe, we vandelaki botelemeli ya epimelo ya liboso na boloko ya ndolo e kataki bitumbu likolo ya Corneille Nanga. Mona azalaka moyangeli ya ndako ya maponomi na mobunkoto ibale na zomi na mwambe. Elongo na baebonso bazoma omolongo ya batomboki pona kozangisaka bokengi pe kimia mibu nyonso omonyele ekolo Congo demokratiki. Mokano moye mozoma kilobi loleki sima ebosambisi na bango oboso ya bazuzi. Bosembo ekolo ekateli bango bitumbu ya liwa pona bambeba ya kubo mabai mboka na mandoki busuli tope boteki mboka bubuki mibeko ya bitumba pe bubu miboye botuka penza mokili mobimba omonele ekolo Congo demokratiki. Weleko eye bango bazalaki kosambisama ezalaki na bai bazalaki wana pe bai bazalaki wana te kasi ata kubasusu bazwa makite obuso ya bazuzi sembo ekolo esilaki bongo kukatela bango bonso bitumbu ya liwa bandako pe mituka na bango pe lisusu biloko na bango ya mutuya yango ekangami penza na sembo ekolo Congo demokratiki pe lisusu basengeli kufuta balomande ya motu ya mingi na libenge ya mbula matari ekolo Congo demokratiki. Toeba ete bu etalisama na sembo ekolo Congo demokratiki na maloba ya ntuma ya bosembo mwana mboka Constant Mutamba bosembo ekolo Congo epesaka mikolo mitano mpona bakangemi bonso po ya koyeba kotalisa bilembo biyebi kotatola solo ete mokangami azali maboko pembe koleka mindelo miye bango bakosala pe za etumbu ekatamaki likolo na bango pe sembo ya ekolo ekosengwana soko mokete. Totongaki ema mpona kolobela mambi matali bosembo sikawa to nyoloka moketo kita na mokapo oyo etali bongo ebikelo ya bato njambi mbula matali yeko na biso mingi penza awa nenguma mokonzi Kinshasa ezali kosala nyonso mpona kotelemela babulubulu ya mituka pamba te tozali na banzela mingi te kasi mpona kosala banzela yango eza kosenga komikaba mingi penza wana na ngambo ya komini ya Ngaliema ezali bongo na barabara monene esengeli ebanda wana na binza la pigeon tope minza delvo boyeko kita kino na balabalo babengi libération kuna na commune ya Selemba okasipo misala yango esalema ezali kosenga kubanda kaka lokwa na lobi wana binza pigeon tope binza delvo kokita mpona kokende kino na Selemba ezali kosenga penza bato bapesa oyo bango bandako na bosombitini ya misolo oyo esengeli basi la bongo kozwa kasi misolo yango ezali kosepelisa bango soko mokete yango wana bapesi mabana bango mpona kotalisa na mbula matari ete baza na posa ete nzela esalema kasi baza kosepela soko mokete na motuya ya misolo baza kozwa na bosombitini ya mapango na bango tolanda.
Solo ekolo Kongo mingi penza ngumba na yango ya kisasa ezali na posa banzela ya lisungi pona kokima babulubulu ya mituka pe kopesa bopete ya botamboli na baimboka. Na yango, nzela munene ya mituka esengele tonga mako banda balabala lisala na binza Delvo na komini ya Ngalema pona kokende kinwa na komini ya Selemba una balabala na yango babengi Liberation tope novembre 24 ezala kakala. Kasi pona kosala balabala yango, esengele kobuka banda kobiebizwami na molongo ya molayi mpe ya bantaka nyonso ya balabala liye. Ya mpasi ezali ete, misolo miye mizali kopesa mabipa ya baimboka bae basengeli kotika mapango na bango mpona botongi ya nzela liye mizali kosepelisa bango soko mokete. Na yango batali sinkana na bango pe bozangi bosepeli na nzela maloba maye. Ato zana lisala na principal. Mweza awa tomona ki batu ya kartye bae na ba polisye soa diza so ki batu ya komite ya entreprise ya BTC. Tomonika baye ba bandu kozwa meziro batili biso tozo sala nzela na tunnel oyo. Biso tokamwe après ba kei après deux mois tomoni baye o tongi boke ndo kozwa bambongo na bino boke ndo kozwa o to kosola na liboso to sala reunion to bane to kostala. Après tomoni ba bengi biso to kende kuna bo banda kozwa bambongo biso tokamwe to kozwa bambongo ndeni ndo sololi na note loko moko te boke ndeka. Toke kuna Baba ni obenga batumi balemi basi oyena famille so za mosi na mobali bokoti batu bakoti so okoti kuna bapesi ombongo bimaka mbala moko kosolana mtu mususu te ngane kokota tokoti na mbali nanga topesi bango nani fish pastel na biso bebi sibuna nani l'etat propose no $23,000 na ndako oyo naza na libulu te naza na principal ndako lote otongango sikoka Baba pesa nga $23,000 na boyaki. Toza na Delvo précisément na avenue Luzum. Makamboele ra tolali tolamuki toyo mona ba oké na ba mire o babuka. Babuka mais to boyité babuka ba proposer biso ba somme mo ya bien. O to luka ba palé sika msu to fanda. Ba mongo misusu awa mystique mokonzie mo atela biso no likambo ba mikope ko augmenter ba prix ya ba proposition na ba opo sinon boye ça ne va pas ya tant de famille ici ba mongo ba proposer amke to fanda ba bo to mona batu ya bureau du quartier ba ye ba lobi ke bientôt la batu bazo ya kopesa batu ba mbongo po ba sala prince elonga banda a avec ndeti selembao ba ye ba ju ba mesure avant ba ba ki ba ozwa 6 mètres après va changer va commencer va 12 va commencer va 12 et demi va commencer va 13 exemple le roi biso va qui neuf et ça terrain mais na quatre terrain on a tous en toilette en carreau douche en carreau dans les ana puis perdre les ana va proposer biso te mais va payer ça biso $7,000 avec 9 mètres douche toilette en carreau puis perdre dalle $7,000 to bande la wapi espace Totika lobe na komini ya Ngalema pe na binza Delvo isika wapi ba dongolomiso bato na yauli bano yo baboya mateya babengami bakuluna basiraki bongo kozoma na monyama ya pulusu ya njinga njinga pambate mosala pulusu zali ya kubatela bato na biloko na bango yango baza kosala pe baza kokana kokoba kosala pona kosokola penza binza Delvo njambi esi yebana ete isika ezalaka kalabana kilesi kasi lelo ekoma na yango isika ya bana yauli yango ana lokol amonyama ya pulusu esi ekangi bato oyo ekoba na mosala yango tolanda ndenge ezalaki likambo ya bakuluna na engumba mokonzi Kinshasa ekoma lokola bokono oyo ezanga lobiko atako bakopesaka bankisi ya ndenge na ndenge yango ekoumelaka kaka na nzoto ya moto awa tozali bongo na komini ya Ngalema mingi mpenza na bapulusu ya Delvo bipai wapi bapulusu basilaki bongo kotia maboko na bato mabe baye ntango nyonso bazali kozangisaka baimboka kimia lisanga ya bakuluna baye bozali komona balandaki elenge mobali mo ko mokumbi tukutuku mokolo moleki mpona koluka ko botola ebiloko mpe kosala ema b bazaki misatu bazaki misatu ngabe na ndobula na ngai zaki sambiki bapeleke exame nazaki na baliki na ngana kindoti na ndabu nakuta ina ba to nakuta ina ba ngo general na bango ando kumba moto abengi nga na ebi aisinga ndeni na ebi se bien Tout en bas, on balaye qui n'a pas une ligne à côté de là. Na monte tout ça qui n'est pas si mal. Mais si on a jamais une amour à côté, on doit bâtir une étape sur ma vie.
L'État n'a pas le cap pour nous dire ce qu'on dirait l'alimentation. On a si ma balan. Tant la balan là. On va faire la moto. Moi, on a un aïe n'a pas de client en dos, mais ma talis, mais si ma chérie, pour ta la scope pour ma moto, ma lèvre, mettons des balan à bisou. N'a bien mis si mon tout libanan à tout niger, n'a pas de ce problème ni n'a pas à bisou. A fin à bêtise à mer, n'a pas eu faut tout faire. C'est fond à coufa. On a une aïe, ma gamme, au binou salat. On a eu son nom, on a eu mon an à quoi. Na yango na sima ya bapulusu engumba mokonzi Kinshasa ko sala mosala na bango pe kotia bango maboko bamemaki bango awa na isika bapulusu ezwami na Delvo nde na yango mpona kopesa bango bikateli pe bitumbo na bango na ndenge esengeli mokambi ya komini ya Ngaliema mwana mboka die merci maibanzi Lwanga ayaki ye moko akitaki na isika pe azwaki maloba mpona kotalisa ete bango bakozwa bongo bitumbo oyo esengeli mpamba te misale na bango ya mabe esengeli kofuta bango enge bene na ndenge bazali kosala makambo ya mabe bapulusu engumba mokonzi Kinshasa pe bosembo ekolo esengeli penza kotia ba mekoyo esengeli mpona koluka kosukisa likambo li ya bakuluna tango nyonso kosala ka bayimboka mabe kobotola biloko kozokisa koboma ezali penza malamu te na ebikili ya bato toliki ete mokambi ya komini ya Ngaliema mpe bisika nyonso na bakomini nyonso engumba mokonzi Kinshasa bapulusu mpe bayangeli ya bakomini bazwa mpenza bameko esengeli mpona koluka kosukisa likambo liye na ebikilo ya bato ya solo mpenza nalobaka yango ete yauli ezali ndeko ya boloko ekosengela na bilenge baluka koyekola misala pe na mbula matari epesa bilenge misala mpona kolembisa bango na yauli oyo tobengi ekulu na tosala bozunguluki ya suka tokita mpona kolobela bongo masano kasi sango yango ezali mpenza yesengo te ezali sango ya mawa njambi moko ya bana nsomi ya Afrika batiki liyemi to pe batiki bilembo oyo esengeli na mambi matari nde mbo ya Afrika na kumbo ya Isa ya tu ya zali moto ya kolo Kameru na sila kibongo kwa adonsa ki mulimo na ye epa ya kolo nzambe uta mokolo ya lobi ya zala ki na mboka Fransa ni ngumba na yango ya Paris tulanda. Amuna na ki lokola mokonzi oyo azala makoki nyonso tango mosusu lokola mpaka ya bwanya ayebaki komiti ya pe komindimisa na tango oyo esengeli Isaya tu azalaki kotalisa elongi ya ndembo ya makolo ya Afrika na bantango ya mpasi pe ya bisengo mwana ya Garoua na ekolo Cameroun alongaki neno mabele ya bangoko na ye na kotambwisa ndako ya mosala ya ndembo ya makolo ya ekolo Cameroun babengi FECAFOOT na mibu tuku mwambe ya mbwa kuzwa mbwende ya bokambi ndembo ya Afrika na mopimba na yango uta mobunka mwani bwana tuko mwambe na mwambe kino mobunko tuibale na zomi na sambo esika wapi Isa ya tu angengisa ki nembo ya Afrika kino na kuzo esika mitano mpona bamboka ya Afrika na bawoni nkeni ya mokili esala kipe na boka mbemi na ye nde ekolo ya Afrika angele esali saki bawoni nkeni ya liboso eliboka ya bamboka ya Afrika e yambaki kasi inumbea ya tu azwaka pe bikateli ya makasi taki bongo mambi matari botongi sina nzela ya ndembo ya Afrika ndakisa dango motuka yekolo Togo esiki bongo kozwa masasi wana na bondongwane ya boweli nkeni ya Afrika we sali makana yekolo Angola ye asiraki pe bongo kobotola bosalisi ya boweli nkeni ya Afrika we zenake salema na yekolo Maroc na tango oyo bango babwaki kosala yango na tango wana mpamba te ezalaki na bokono oyo babengi bongo kolera si ya se ekipe bongo kotangema na makambo mingi ya kanyaka kati na yango na oyo etali bongo bosalisi ya boni nkeni ya mokili liesalemaki na ekolo Qatar kasi sima na ye kozwa bokambemi ya ndembo ya mokili mobima babengi FIFA ezalaki obepo na mwa ntango kasi mwana Afrika silaki bongo kokakema na bokono oyo esilaki kosimba ye na nzoto oyo ememi ye kino na libwa na mobu tuku sambo na sambo tozali kotombela ete mulema ya mowei ye mpe mana kimia mpe lokumu na ye mpona misala nyonso ya sala mpona ndembo ya Afrika
Mayemi ba maye isa ayatu asili bongo kotika na mambi matali ndembo tope masano ya Afrika ikosalete tobosa na ye soko mokete kasi tokutombelobete nkolo ayamba molimo na ye na kimya sangoyo ya mawahi zaki okola soso wa teresa kibusuete tokomi pene ya mboka mboka ngwezali suka ya basangwa mokwalelo ya lokota ya Lingala na tombeli bino nyoso malamu boko bakulanda mandiko television na manaka na yango oyu zali bongo kotia mapona kosepelisa bino pe kopesa bino basango boye longo bani kimi ankolebila bino mbote.